Abonanga serum. Nakoma soki nalali na butu, courant eza te, nazoka na telefone, natie na charge. Omona olabi na ntongo boye, telefone etondi. Etondi. Eh, courant eyaki. Eyebakaka eyebaki te. Abi kutu mama moko restaurant azalaka, omona azwi madesu, atie déjà na réchaud, abranché, courant eza te, eh. Ye alali ndenge apongi na ntongo, sikoka madesu elembi. Vraiment, oyebi bebe, malgré baotika bongo na ndenge ya réalité, oyebi ti l'heure tozali na Poto, baémission mosusu tobanda ya kotala, bacourant ezosala badégâts. Pourquoi? Ezondire biloko moko bwa ndenge wana, yo ozwi, otiki so epe soi disant madesu ou bien téléphone, courant eye l'heure mosusu makasi, l'heure eye makasi, mbala moko esali badégâts, ekomi yo SNEL eza mabe. Mais quelque part eza mpe bato awa bazosalela bien te. Par rapport à papa, oyo esungaka ye na mwa bamakambo so ya mike. Ah oui, surtout ça, panneau solaire, eza bien, Oui, eza calme par rapport à bagroupe makelele. Tosala ye bapanneau solaire po esala ye mwa bien. Ouais, te, vraiment, wana eza idée moko ya bien vraiment. Eh, Nzambe na ngai. Kongo oyo vraiment, omoi nde nakomi na bastress, makambo yango eleka kaka. Dia nabenga ye déjà Jacques Boloma, abi non, cadeau na oyo ya malonga nazotinda. Ah bon? Ya solo, bebe, naloba. Non. Te, libala ezala gu, libala ya bien, nomimonaka na kati ya robe ya pembe. Ah bon? Ah, c'est pour ton honneur, hein? Ah ouais. Hein? Vraiment. Donc ndenge eza boye, donc faut bokutana na parrain, bozwa mateya wana baparrain bapesaka bato. Lokola koya na mwasi na ye, opesi, boyoki mateya nyonso, pa ele bokokende na libala na bino, bo ekopesa malamu, po fozala na parrain. Bien sûr. Ndolei na Allemagne akotinda bacadeau na ye nadila mongango na Yolanda. Bonjour, bonjour. Ah, bonjour papa, bonjour. Mobali yeyo, mwasi ye. Papa, prenez place, hein. Hola! Hola! Eh? Papa, Eh, Christian. ye mutu abala. Eh? Ye mutu oti Poto. Ye Ah, biso moto bato auti oti Poto, papa. Oti Poto. Ah oui, biso mibale. Na mutu abala. Biso nde toobala, papa. Prenez place. Avec ce voleur. Azobala. Oh. Mutu esikoka mwana ngai mbongo. Gaz. Gaz. Bete ye masasi. Papa. Bete ye masasi. Ah, masasi. C'est un voleur. Mais papa, zela na tosolola calmement. Tika na mobali na boye, tika na oye boye. C'est quoi ça? C'est un voleur. Ça salaka te. Kanga ye, Touche na kanga ye. nzoto te, c'est quoi ça? Ayibi nini? Ye Ayibi baba. nini? Abengi bino makambo ya feti, ye moto Respecte-toi. Okosimba ye te, okosimba ye bongo te. Malembe kasi, malembe kasi, malembe. Malembe, malembe kasi, malembe. Tala. Papa, oyo eza nini? Amène lui. Amène lui. Amène lui. Amène lui. Mais quand même, Amène lui. Amène lui. Papa, oyo eza bajeu osalinga bato na yo, oyo eza bajeu te. Akosouffrir. Papa, akosouffrir. Akosouffrir. Wani bala. Lâchez-moi dit. Je suis dans un pays de droit. Je suis dans un pays de droit. Je vais voir un mandat d'amener. Je vais voir un mandat d'amener. Voilà, lâchez-moi dit. Lâchez-moi, lâchez-moi dit. Mutombo. Oyo natingala nsima ya banto oyo bakofanda na mesa na bango, lokola natie bango boye, bango natindi bango quelque part. Ndako to okomela ngai koma. Te, moni awa, lokola oyo ya yo olobi nakulela. Koma. Ela nabakisa nani bijou yenga na mombembe, nabakisa bijou yenga na Mapela na bato ti Mutombo. Oh. Ado Chamala na Evelina Chamala. Oyo tutya nani? Arlette Chitoka. Arlette Chintoka. Mapela na bato na ngai. Jolie Fwamba aza mama mapasa mwa mbui. Jolie Mfwamba. Ah. Moi je vais Mutombo. omoni lokola toza kobengisa bantu boye, tala ndenge natie classement, il faut bantu ya honneur mpo bamosusu bakozala na voeme, nazwi bamosusu natie bango na martir. Mutombo. Mapela na bato na ngai. Bayebisa nga somo te, feti tozala te, tozala te. Koma bato na ngai feti. Bapesa mbona na bango. JPM de London. Soki otie kaka bakinzengi lokola yo basimbaka mapapa na Nga nayaki bakota zengi. to. Nga nayaki zengi. Alléluia. JPM de London. JPM de London. Dodo Kimbangu Pimpi, bayana mwasi ne Elin Chikeba. Ndondo Dodo. Chimbangu. Eh, na Poto babengaki Ndondo Kimbangu. Chimbangu Mpimpi. Pimpi. Tyela ngai papa Sami, mobali ya mama Eme na France. Papa Sami oyo, nkombo nani oyo balubi na nini? Koma nanu te. Oyo nani atindaki nkombo? Jean-Sylvie Mawila, Mawila. Non, nani atindaki nkombo na ye babakisela ye grâce? Mawila. Komutu ya grâce nani? Nkombo na ye nani? Soki kunde, soki kunda. Mawila de Jean-Sylvie Mawila. Eugène Linkunde. Gile Vila Mokonzi ya Libongo. Michel Kabundi. Michel Kabundi. Tension, du coup, faut que tension. Nini? Asali nini, asali nini, asali nini? Mama nauti na flat kuna. Nini? Papa bakangi ye serum aza aparte. Papa ba fleur wana ba montana. Mama. Mama. Papa. Tala na tuza kosala calcul ya makambo ya fete. Tuza kosala liste ya fete. Papa. Papa serum aza aparte nga natiki ye serum kuna. Nakangi ye. Ba montana. Papa ba fleur. Akangi ye serum. Yo moni na miso na yo bakangi Aza aparte papa. Akangeli ye nini? Mais atika ye asala fete se fete sila bakangi ye biso toli ya fete wana. Toyei parquet. Toyei mo parquet. Ce que je vais faire là-bas mo parquet. Toyei mo parquet. Bakomoni makambo. Soki akoma contact, amoni biso encore liboso nde tozali koloba te. Parquet yango eza ya la police to ya nani? Basala ba minduki ya guerre. Basala minduki ya guerre. Soki minduki ya guerre eza te naza kobonga minduki. Mutombo. Oza basheko. Bato baza basheko bantu. Alobi bango na parquet. Bonjour. Moi, excusez. Maman nayebi te naza na regret makasi. Donc tokutani tozwi ka moko na vol awa. Donc depuis na banda kogérer flat oyo nakutana na kao te. Et puis eloko ezolekela ngai vol wana baye basali oyo balingi basala mais batouche kaka chambre oyo ozalaki bazwi nyonso. Te, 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 te. Pardon. Pardon. Maman naza responsable. Te, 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 te. Papa. Tantine. Te, te. Omoni te kokeye na nga nanu na makambo. Olobi nini? Baye batiki bachambre ya bato mosusu ndenge baye babrake biso baarme batiki bato baza ebele chambre wana oyo ya droite wana mwana poto moko aza wana Fonde Kabila oyo wana mosusu ya droite mwana poto mosusu aza wana Patrick Momo baza wana basimbi bango te basimbi bachambre na bango te e baye kaka babrake biso baarme bakoti na chambre na yo bazwi nyonso bapille nyonso donc bakei nango nazoyeba te comment expliquer. Vraiment, tobengi la police. Tobengi la police pour la mesure d'enquête. On va trouver la solution. Toyebi te eza na cas moko nayebi te ekomelaka biso te. Nayebi te pourquoi, comment expliquer kaka na chambre na yo nde bakoti basali ba événement. Hein, on va trouver la solution. Papa na nga nyonso solution nini? Solution nini bino botrouve? Parce que so ezali solution, nga nakuta solution mikanda na ngai. Tobengi la police pour la mesure d'enquête baluka bayeba banani bakosala opération wana. Enquête nini nga na problème? Nazala besoin enquête te, nazala besoin mikanda na ngai. Je ne sais pas, nazoyeba te comment batouche kaka chambre na yo. Bachambre bato mosusu batouche te. Papa, papa, bien balukela solution wana otikala kini te, napala kini te. Napala kini te. Eh, na ye, nasambwa. Nasambwa na Kinshasa, nasambwa. Eh, voyage papa, nzambe eza nini? Mais monsieur l'inspecteur, tozozela bino kaka. Tozawa, tozosaka, tozozela bino mpona mesure d'enquête oyo bazo. Oui. Ok, ça va. Maman, calme-toi s'il te plaît. Maman. Ndenge nini mokanda na nga osekalme ndenge nini osekalme? Tozali na problème na bato. Mokanda na nga na eza na problème na mutu te. Comment baexplike bafiche bachambre? Mokanda na nga mbongo na nga papa yo ozo gera awa seke yo mtoka yo. Mais mon frère Kaluji, eza pasi mpona yo, hein? C'est regrettable. Yo kasi nyonso osalaki nga nayebi te. Tu as pris ma femme Yasmine, opesi ba camarade na yo serum. Bazolona kin. Balobaka le mosusu, le malheur est bon monsieur. Moto ayebi nga mpona lelo nazwa mwasi nango tozovivre ne lelo. C'est monsieur Aimé Katonia, le frère de monsieur Michel Katonia. Lelo nakomi posé. Kobenga na nkombo na nga te. Naolinga Kobenga na nkombo na nga te. Alors ozo cracher ba bobards no oyo. Moi je ne crache pas des bobards mon frère. Okotisela nga Aimé te parce que Aimé Kantonia c'est un frère aussi de longue date. Non, c'est mon vieux. Lelo oyo nga nakomi boye eza mpo na yo. Lelo nase na perdre mwasi na ngai Yasmine mpo na yo. Mais Nzambe aza mpe bolamu apesi nga mwasi s'il te plaît te. Kokele nga te. Nazokele yo je te dis. Nayebi oya frère na nga mais kokele nga te que quand tu pars tu me montres le doigt. Non, tosolo tant que mibali. Nga na masa na yo na petit na yo te. En plus, tu parles la langue française, ma paix, mon Là, je m'en fous éperdument. Tu parles très mal, monsieur. Moi, si na yo, aza petite fille, te, aza grande fille, ye moko amona seru, na palais, mon frère, je te dis, maman, maman, lekela ngai. Elle a tombé amoureux totalement. Akomi ko draguer serum, akomi ko menacer ngai na pesa ye serum. Donc, ngai nalobi, Yasmine, nayebi yo mobali na yo si Alain. Eloko olingi osala na est-ce que oyebi sort nango? Non, ngai na Alain ezalaka lisusu te. Oyebi Alain aza brutal, Alain il est trop chaud, abetaka ngai et tout et tout. Apesaka explication na ye. Et ngai naza surpris nde ozoloba na ngai ke baza na Kin. Est-ce que tu sais combien moi j'ai dépensé pour Yasmine? Ba effort ninga nasali pour Yasmine ya poto awa azala pe bien azwa mokanda. Là tout je sais. Hein? Atiaka ba 100 mètres naza susu moto naza te. Nakomi viva na sima ya bato. Mais Dieu est bon à travers mon frère Aimé Katonia ya Londres. Ayebisi nga Alain soit posé, apesi nga mwasi oyo tozosala ne vie. Je t'informe monsieur pour ton information oyo oyebi te. Nazokende Kin bientôt. Nazokende Kin bientôt. Donc esa mariage na mwasi na nga. Alain Katonia soki apesi yo mwasi. Mais c'est Aimé, tu parles très mal. Aimé, oh, mais c'est un frère de longue date. C'est pas ton frère, c'est mon Aimé, frère. c'est frère de longue date nayebi. Soki apesi yo mwasi seki apesi yo mwasi oyo mpe aza na comportement ya Yasmine te. Mais non, non, non. Aza na mwasi moko aza fidèle, Attends. aza bien éduqué. Mais je t'apprends. Mwasi oyo nayoyebisa yo lelo apesi nga baprivilège ebele natanga komone pwani mpo bokeyiba ye lisusu, mpo bokeyiba ye lisusu, mpo bopanzanga nga na ba WhatsApp, mpo bopanza banga na ba Facebook, mpo bozwa mwasi na nga zéro. Zéro. Je t'apprends, dans une semaine nazokende Kin. Je laisse partir avec sa sœur Nadine Lumaya, Edith Mangala na Londres, bango mibale bazokita Kin mpo baya na fête na ngai et mon frère Vincent Nzeko. La surprise, je te dis. Encore ozwi moto sika, ngai napesa conseil. Makasi ya mobali, kolingaka su mwasi na bambata te. Pesa ye plaisir, pesa ye sentiment. Elo perdre mwasi mpo brutalité elekaki. Moi je m'en fous éperdument, so okabwana na Yasmine. C'est quoi ça? C'est fameux sérum. Nasona ndoki wana ko. Sérum, aza sikoyo na prison ya makala. Merci. Aza na makala. Et puis mobali nzambe na ngai afata na prison. Avocat alobi kuna na parquet alobi ti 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 nga mpe nalobi. Alekile ade ya prison. Avanda na prison libela. Maintenant, c'est qu'on va faire, c'est quoi? Ozonga poto yango lisusu. Total. On va faire quoi? La prison qu'on a, parfois, on s'en va magouiller, donc on va dire poto, mais c'est beaucoup d'argent. Mais il est presque partout. Donc, tu ressens dans ce qu'on faut tribunal kata makambo wana. Toza wana, bango baza tosali na sani comme ça, faut condamner ye. Azoka so poto. Afanda na prison, asouffrir na prison. Et puis, gare à toi, tout à fait suspect. Oyamba te. Faut kogeler yango na. Ozo comprendre? Nga soso ya démarche. Namona expliquer encore. Alakisa biso mwana poto. Mwana poto nde na mbongo ya biso. Sa mère dit quoi? Ça veut dire quoi? Ça veut dire que non, professeur te. Oh, professeur te. Mwana biso te, professeur te. Mais abosani que dossier ya serum tofuni neti na police eza au courant na parquet partout na badenier bakosala eloko moko te. J'arrive. Nzambo, Nzambo. Ok. Nzambo. Hey. Maman Dolo Swenga, la première dame de Suède. Ouais, nakomaki lobi. Na ba 21 heures na madame tozali déjà na Kin. Te Hollande, c'était bon, makambo nyonso elekaki bien. Natunaki kutu Stella Kasongo, mwasi ya Mati Kasongo, na Nadège Massamba, la première dame de Londres, quoi. Je l'ai appelé au téléphone, mais c'est mon naza na Kin, bango babi bazokoma Kin dans 2 semaines. Donc je serai avec elle, quoi. Eza problème te, vraiment on a la fête moko ya bien nalemba. Moto atindi nga na tiango kabla na partir ya Irlande, ya Hollande, quoi. Moto ayesenga na ye awa eza mama na Matakaza, na patron, quoi. Ayebeni mpe na motu moko awa, c'est pour cela batianga contact yango na flat na ye. Merci. Non, mama Dolo, je vais t'appeler vraiment, tout ça m'a sonné belé belé. Attends, ma contenant on est vraiment trop solament normalement, maman Dolo Songa. Merci beaucoup. Je te rappelle après. Merci. Mimi, chérie. Oui, bébé, j'arrive. D'accord. Naomi Makasi, j'étais au téléphone avec Serge Kachama de Paris. Serge Kachama de Paris m'avait appelé pour baza baza association moko bango na ba Yoshua Bellini, les grands experts du football congolais. Ah oui, d'accord. Yoshua Bellini. Baza na bango na baridi wabe ba Angela Melody ya États-Unis. Yoshua Bellini. Yoshua Bellini. Baza na baridi wabe ba Irma Kazadi na États-Unis, ba Angela Melody wabe. Bon, baza bango vraiment basali réunion na bango toujours bana Paris, basango eza na Paris. Non, basangani bana États-Unis na bana Paris. C'est bon, c'est pas un problème, je serai là. Na nani, Judith Mangala mpe abengai ngai. Mais il faut omoni la petite Judith Mangala, c'est une fille, aza très bien, aza na mobali na ye, mobali na aza na ki respecte mobali très bien. Non, Judith Mangala, vraiment, c'est une fille bien. Respecte un comportement est bien. Omoni okoa bagrande sœur na bango mpe baza na France, anavita Air France. Il vient souvent à Kin, soit c'est une année na poto, asali 3 semaines na poto, 3 semaines na Kin. Ana Vita aza grande sœur ya Judith Mangala? Non, c'est pas sa grande sœur, basaka basœur. Ah d'accord, nangalaka moi. Chérie, oyo osali na vie na nga, nakosenga toujours Nzambe bamerci ebele. J'ai tellement souffert, mais yo nde moto oye quand même na vie na nga pour apporter un plus, nazonga motu nazalaka kala. Je veux dire ceci, chérie, kobalana na biso, tous les deux familles basangani, vraiment eza plaisir mpona nga mpe mpona bonheur na biso mibale, esalanga plaisir. Na lelo nazoyebisa yo biso nabetelaki oyo ya la fille Yasmine, elle souffre maintenant à Kinshasa. Ah bon? Mais oui, j'ai pris des informations sûres et précises que lelo oyo libala na ye esalema te. Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Vraiment, je n'aime même pas me parler, vraiment c'est archaïque. Peut-être pas nakoloba makambo wana te, mais comme tu as besoin, omoni lelo oyo garçon tozalaka na poto wana, serum wana, moto azali na poto lelo, bandeko tozali na camarade na mosusu azala na Hollande wana, tozali na Hollande, Kaluchi, ye nde moto alinga Yasmine. On a fait des aventures vraiment, otyola ngai par-ci par-là quand je suis avec lui, mais ndoka date bana mwasi na moi, je ne connais pas. Mais lelo oyo aye na ki moto alinga parrainer mariage na bango, ndoka nde ezalaki papa ya mwasi oyo ayibaka mbongo kende nango poto. Et c'est ça, chérie, Nzambe alalaka. Tomoni lelo soki osala mabe moko boye, après quelques années Nzambe ayebi ndenge amemaka bana na ye. Ayebaki te que ayebaki susu papa wana te ou comment? Parce que normalement aza beau-père na ye, fallaki ayeba ye. Non chérie, là tu as raison, c'était pas comme ça. Papa ya mwasi ya Yasmine wana nde moto akendaki kosenga papa wana aparrainer mariage na bango. Il ne savait même pas que cet homme là nde eza ye. Ok, ah, d'accord, ayebaki te ke bazali na baliaison, hein. Moi, jamais je peux laisser ces choses pareilles. Faut tokende pa ya papa wana nasi moke na bango. Oh non, je vais partir avec toi, chérie. Banyoko. Ça seulement, je ne serai pas d'accord avec toi. Non chérie, s'il te plaît, écoute. Tu ne peux pas te rabaisser jusqu'au point ya okende pa ex mwasi na yo po okende ko se faire voir, bamona yo okomi lelo. Ça n'a pas d'importance. Écoute, s'il te plaît. Moi, je suis pas là pour, je ne suis pas ici pour ça. Ça ne fait pas partie de mes plans quand même. Nous sommes ici pour célébrer notre mariage. Tu vois? Toye awa po tokutana baparent na yo, na présente pa baparent na ngai, yo boprésente nga pa baparent na yo. On n'est pas là pour ça. Tu vois, ce sont les choses passées. Oublions les passés. Et tu n'as plus besoin de la fille. Elle fait partie maintenant de ton passé. Tu n'as plus besoin d'elle. Écoute, soki tokomi tokende koluka, kokende pa ba la fille pour que oloba na bango, qu'est-ce que ça va arranger? Et qu'on reconstruit lisusu makambo ese ebebaki te. Non, moi j'ai pas besoin de ça. Mais nalingi kaba bamona mwasi oyo nga nalingi na vie na nga, oyo apesi nga bonheur, oyo apesi nga lelo chance nasala vie mosusu oyo naleki na yango te mon amour. Mimi, je t'aime, je t'aime tellement, je manque même de mots quand je te parle comme ça. Tu sais, un jour, lelo oyo moto moko alobaka makambo mpona biso te, eza mpasi mpona biso. Chérie, moi je t'aime bien. Si tu ne veux pas partir. Je sais que tu m'aimes aussi, je t'aime bébé, tu n'as pas à me le dire, mais. Mais j'ai le droit de partir là-bas, chérie. S'il te plaît. S'il te plaît, tu me pardonnes, s'il te plaît. Je veux partir là-bas. D'accord, si tu veux, mais pas avec moi, vraiment gâté. Hein? Posons la ndenge mabe te, chérie, s'il te plaît. Écoute, na mona yango eza important te, mais puisque tu insistes, nako retenir yo te. Tu veux pas, tu peux partir mais sans moi. D'accord, c'est pas un problème, chérie. Mwana wa mutombo, mwana yelelele, shapana wa baba. Mutombo elelele, mutombo anye. Shalomo wa baba. Shalomo wa mutombo. Eke. Abana bawe. Shalom, shalom. Shalom, papa. Shalom ozalaki monga. Shalom mobali ya telema lo atonda nzota. Baza kotala mobali bokomisi tala mobali ye. Kasi Shalom lelo naza kotuna ye na prison. Shalom ça va. Shalom na prison. Tukoti tukoti na prison. Shalom ça va. Shalom azalaki boye apesi mokongo. Oza komona ye te. Namoni kaka suki ya Shalom ndenge atiaka suki na ye azwi mafuta ya bila asopi na suki. Yango baluki basuki ye na lipeka. Shalom baluki boye atelenga atie boye. Kaka ndenge naza kosala. Voilà Shalom. Kaka ndenge naza kosala. Je lui ai posé la question. Shalom ça va. Nashimi munoko nazongi chiboyi songi kotaima yangu moku songi. Shalom waya. Naza kutakula kula Shalom. Ah Shalom. Mutu basema kwa ndenge na. Naza kutakula kula Shalom. Mutu malamu ya Shalom na soyezo. Shalom Shalom naje bak. Rasi Shalom aza kutuna nglasi yoka nglasi ndenge za kupima. Ah papa. Papa. Shalom. Yoke Shalom na tuna Shalom. Yokuta kesane. Obina sama te. Solo komi na benso. Siko ke okomi bondene. Mutu balobi. Eh, Mutombo. Alobeli. Shalom. Mutombo bibo na kona ekomi bobwane. Shalom okomi bondene Shalom. Shalom baseka biso na babalo Shalom. Shalom makambo. Oyo nyonso ayebi likambo ya Shalom. Samba, samba mutombo wani. Samba mutombo. Muntu afwa. Oyo nyonso aza na nsima ya makambo na yo akangi nzoto na yo mpo okoma parisi mpo osala boyo. Shalom oza koloba lisusu ndoka te. Shalom monoko komi kaka boye. Mobali ya lolwenda. Shalom oza koloba shalom na nzoto za koloba kulwenga. Boye esali yo boye. Bonjour papa. Ça va? Eh. Bonjour. Mayo. Papa Bidi. Eh? Ça va? Boy. Yo ah. Ouais. Richard. Déjà. Nani ya? Non papa, naye vraiment ovanda te, naye kaka mpona pesa mbote. Oh, ça c'est déjà une semaine aki. Mwasi na nga azali awa. Mwasi na nga. Abala te, bonga na ekipe mpona bala. Yo oyaki mpo obala? Oui, nazobala. Papa. Kolanda te ezalaki ba mfutima, azalaki na malemo. Aza na makala moyibi wana. Yasmir azali awa bali te hotel bapia mokanda kutu ezali te nayebi te akozonga ndenge nini donc mpasi ezali zongela mwasi na yo bala nayebi yo motu mema ye na poto. Papa, moi j'ai pas le temps là, nayika mpona kopesa mbote nasignale mpe ke non nazobala samedi oyo soki temps ezali nakopesa invitation oyo feti na nga. Soni soni. Non papa, omoni nga déjà naza engagé d'ailleurs naye na mwasi na nga na Kin, tozali na Kin, toza mpe na flat bongo na Lemba awa. Nayaki vraiment mpona tika makambo nyonso na famille na ye, bambongo oyo badot makambo nyonso, après tokebalana même makambo nyonso elekaka na kipaka te. Tu es mon père, azalaki mwa libre dimanche oyo, yango nangi napesa mwa mbote, ezalaka ndenge ya bien papa. Mais y a pas de problème, hein? Toza famille papa, eza mamba kala. Ndenge petit frère aza bien? Aza na ye bien. Merci. Yasmine. Papa. Ya Yasmine, yaka tokende nanu, yaka tokende. Yaka tokende. Beau-frère. Non, ça va petit. Ça va bien. C'est bon. Bébé de moi. Mon cœur. S'il te plaît. Ne me touche pas s'il te plaît. Qu'est-ce qu'il y a? Ne me touche pas s'il te plaît. Il y a un problème avec moi? S'il te plaît bébé. Et non. Excuse-moi, pardon. Bébé, moi aussi. Nanine. Elle va pas si maman, non? Tu as un problème de tête ou quoi? Tu es une femme mariée, c'est un problème? Bébé, nabala te bébé na ngai, eza kaka bato kaka nde baloba eloba n'importe quoi. Bébé na ngai, yo ofanda quoi? Alors pourquoi osanga boye ko bébé na ngai? Bébé na ngai to bébé tobanda na Afrique, soki toboyani na poto toye kobongisa na Afrique, où est le mal? Bébé na ngai tobanda na Afrique te bébé na ngai. Pour ton information, nga nazobala bientôt. Pardon? Bien sûr. Papa nayebisi yo te. Tu expliques à ta fille, hein? Il y a un problème. Pardon, mon amour. Papa, au revoir. Vraiment, merci. Hein? Mais quand on rend visite, la CPL Mingo, en bonne santé. Vraiment, merci. Toi, tu m'appelles bébé aujourd'hui? Bébé, pardon. Tu n'es pas mariée? Je suis pas mariée, je suis pas mariée, bébé. Et c'est comme mon problème, moi, mon qui est Il est où? Papa! S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il te plaît. Oh! Soki ye papa, pesa na. Asimanga te papa. Quelque chose olubaki kasi, quelque chose. Viens prendre ça. We pesa. Comment liboso na nga? Mobali obikisaki ye. Omoni mobali? Oke kozwila bato soki Pardon, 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 bébé, bébé, non, kufa, non. Talo obikisi quelque chose na ngai. Eh, Nzambe. Oh boye eza soni, eza soni. Eh, toyoki na soni, tozangi na liloba olo. Eh, Nzambe. Kala okufa na Afrique, kala okufa na Afrique. Papa. Omoni ngaliti? Oyo eza ingaliti nyonso. Mobali amemi yo na putu oke koboma libala, tala sikoyo moyibi ya pamba pamba aza na makala. Soni ya na miniti oyo nde toza baparole te papa, papa bokunda ngai, soso kontina baparole mabe, papa bokunda ngai, papa Lele nalobaka na yo papa, oyo eza poto itali yo te, tala sikoyo poto eza nini? Olobi te so abali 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 nakomakala ta nailo muntu mosikane. Obike nani dans la France, Anna Veta Air France. Ah, Air France. Ayebisi nga nini? Azoli mobali mo na France. Evomi nga mona mona ye me nga mona azwa na Air France nonso wana ye. Anna Veta. Ah. Oui, papa. Tosolola nanu moke eza mpe bien ndenge eza eya na leki omoni biso toza bamikolo mayo. Nakusa yo te. Biso tovandi mingi na mboka, nayebi coutume mpe nayebi mibeko. Omoni lelo oyo kosala kozwa decision eza malamu, mais yeba eloko nalingi naloba problème na yo mpo na Yansimi. Naza mokolo, navandi na raisonne, naza mpe na bato. Yo oyebi ke bien libala na yo na Yansimi tobala yango, nga moto nakenda kobala mwana bato, nga mpe moto napesa masanga, napesa mbongo, tobala ye ofere te. Leta eyebi bino lelo oyo, ata nabengisaka moto mosusu aremplace na place, mais leta eyebi, boza reconnu na leta oyo eza mobeko ya mboka na biso. Soki obalaki ye na poto, ah, wana nga tata nalingi nakota makambo na bino, mais tant que nga moto nabalolaki yo na Kinshasa awa, mpe bozwa mpe kokutana kaka na Kinshasa awa, oyo décision na nga eza tant que papa. Mwana oyo ye oyo ya poto oyo, nayebi ye te. Quelque soit libala o ye moto asungi yo o nayebi ye te. Oyo yo banda oyo nga nakenda kobala eza ya papa, ata yo moko. Tala. Papa, tozala no baréaliste, tozala no mpe bato, tozala no bato ma toza na makila, toza na mai. Papa, solo ekwa ngai mwana wa mwasi mimi wana azwi ya mayonnaise par terre na poto. Mwana mwasi wana moto asoutenir ya mayonnaise tile mwana okoma na sante o ngai na banda oswana ya mayonnaise na imo na banda omona basante, abanda okoma nango, abanda oboya bayebiso nde eta akoma ye nango. Mimi mwana mwasi wana asoutenir ya mayonnaise. Papa, tia mayonnaise ase rétablir boye. Lelo ye mayonnaise aye na mutuka, aokabelo bambongo, ana projet somi lupongo, eza grâce à mwa mwasi olingosa mwa mwasi. Eza vanité yo nayebi so. Est ce que yo mayonnaise yo kutanga na lupango te? Boyebi te nga tata na bino eza lupango te ya bakisi yoki nayebi so mayonnaise. J'ai des larmes aux yeux. Yango moko na commune déjà baza koloba ntango olingi mwasi fidèle ou fidélité, tondimaki ne fidèle. Papa, moi j'ai des larmes aux yeux. Est-ce que tu imagines ce que Yasmine m'a fait en Europe, papa? C'est ça. Ozo papa, loi na bino ya Congo, loi pesaka na poto, papa. Moi je te partais, papa. Na monene boye. C'est grâce à la fille. Kasi bongo bala mpe kana poto bosilela kuna oye na Kinshasa mpo nini? Parce que sa famille, papa na ye asengi ngai mpe nasepelaki na to kobalana awa. C'est normal. Papa, nayebisi yo, tu es mon père. Nalingaka mingi, nalingaka leki na nga Fani mingi, papa, s'il te plaît. Kozongisaka na bapasi lisusu ya kala te. Olinga te. Ya mayonnaise kotya nango susu te, AVC ezokipe lisusu te na boyi na ngai. Mai, tala nga azi nakomi nango, nakomi deya mokolo. Kozala esengo natika yo bien, yo moto kokadre leki na yo. Il faut ozala mokonzi ya famille, il faut yeba oyo papa alingi. Ye ozalaki te, ozalaki te. Nga nakokoma parent. C'est moi, nakozala engagement na mobali na ye. Papa, je vais t'expliquer quelque chose. Nga mwana loso omoni nga video, eza grâce ya mwana mwasi omoni. Papa, j'ai mis na oyo asaleli nga, Nzambe ayebi mamu ndenge atambusa makambo na ye. Nga kona na shitoso wana ya Yasmine lisusu te. Lelo akomi na kina ozoprofite komosala ye yango komi bongo. Mais oui. Eza na mwasi oyo oza obetela tulu, baza différent. Papa, nga kolanda shitoso ya Yasmine te. Aza tel, aza bula. Lelo bokwei na benga nakelandela mwasi ya bongo. Laisse ma Mimi. Laisse ma Mimi tranquille, papa, s'il te plaît. You Je vais me fâcher, s'il te plaît. Je vais me fâcher. Je vais me fâcher. Ye bula ou bien ndumba, ntango oyebaki ngo présente nga tata na yo ndumba wana. Non, je ne savais pas. Je ne savais pas. Olingaki kopesa te ke papa balelanga mwasi yo olingi yokisanga soni. Comportement basi Afrique. Après, Yo. Après, cette fois, Ça va. Mais comment? Parce qu'il y avait comme des yo documents. olingi yokisanga tata soni, ngai motu nabuta yo mpe ngai motu nabuta fami motu oyo ngai nalobi yango Nzambe alingi. Non, c'est pas ça. Tu n'es pas Dieu, papa, s'il te plaît. Soki nga olingi toyokana na yo, yeba ngai toza kobongisa makambo ya ngai na yo na Yasini. Après point niet nga partir de nous, yeba ke oyo ngai nalingi yango nini. Soki yoboyi, yo koyeba nga papa nyonso. Papa, yo olingaka no biso, tosaka no Ça va. Olingaka no biso te. Ya mayonnaise okipe na papa te. Oh, ya mayonnaise. Je ne vais plus ici. Soki continue bona koya susu awa te. Wana eza nango Bolapi nga mpe na vie na bino. Ngai. Bolapi nga na vie na bino. Moi qui t'ai Mimi. Moi qui t'ai Mimi. Okosala yango te, mayonnaise mwasi. Ce qu'il a fait dans ma vie. Osala nango te, kolanda ngo papa te. Oh, papa, combien da mokolo oyo eza vie na Batie wapi? Eh. Na ngai Junior, c'est parce que je t'aime beaucoup. Là où je suis, toi tu es là. Tu es mon petit oyo napesi confiance ya makasi à partir ya baactivité nga asalaka. Natie yo comme chef de chantier partout où moi j'ai construit. Oza toujours na ngai. Mais heure moko boye petit ezala ngai soni makasi. Soni makasi na ndenge oyo ekomi na vie na ngai. Bana na ngai ba decevoir ngai makasi. Makasi makasi Pasteur Ganumar papa na Yoshua ayebisi ngai yango. Jiva Makungu na Inde ayebisi ngai yango. Et puis Kadafi Mawete abeti sete makasi. Kadafi Mawete moninga ya bipesi ya nani ya Simo Eke. Mais comment kotika bana na yo boye? Ngai nako expliquer bango sikoyo ndenge nini? Bateyaka bana ndenge nini? Tala nanu Flore. Ce qu'il m'avait fait. Flore a décevoir ngai ti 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 ti. Ememi ye na liwa. Tala Ange mwana ngai ya bolingo susu azokendaka classe étude ya université kuna or akendaka na ye te asala na ye kipiti kindumba tala degre ya soni ya ndenge wana vraiment nga montana oyo nazomona la terre n'est pas loin pour m'ensevelir vraiment soki nayabima boye c'est par cas proche ya mobali pourquoi j'aimerais oyebisa ngai et ça c'est là nakoki kotambola te. Boss, c'est bien nyonso okoyebisa mais eloko mabe nga naomona mpano nini mopesaki trop ya mamba libanda na ndako na yo makambo no mosusu me makambo ya bana bande mpenza kokipa yango te tasiko bisika ekolisi age aoki esala kindumba moko kuta ezanga ata ntina oyo baopesa bambongo ya buzoba oyo kuyi opesaki ata te na ndako un bos berere ya boye poani lelo flore yo na babebe tokoti flore ekola mobali na université ata mokolo moko te okenda koverifie bana na yo okenda te ata mokolo moko omoni berere bosi ta berere. Petit na ngai, oui c'est vrai tu m'aimes beaucoup. Na remarque osali ngai par après, je me suis dit ça mille fois. Mais d'où venait cette distraction? C'est vrai, pas Ange na koma université na bango te, comment est-ce que ezaka pour intime soki ba ah na nini basemi kuna boye na kuna boye c'est pour l'intimider na papa na ngai. Donc vraiment Maintenant, je suis devenu un papa nouveau. Makambo oyo ekomeli nga na vie, je ne pense pas que ça peut encore m'arriver. Adricho motomètre na téléphone na ye à tout moment Montana mais où sont tes enfants Montana mais si Montana songa bana moi je pensais nazo ko dire neti kaka makambo oyo ya ndenge na ndenge na or c'est vrai hein Petit na ngai kotika ngai te nga mpe na yo tout moment ozwi moi na ngai awa esika boye nameli mwa mokazese na ngai oyo ekiti nga motema eza bien parce que tu ekomeli nga bololo mami mfumbwa nga nalinga mfumbwa nga mosingombe nalinga mfumbwa mais mfumbwa ekomaka biloko oyo nakoka kolia te. Ma femme ne fait que pleurer, Virginie. Kolela, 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 kolela. Ozomona? Nzambe aza Nzambe. Eza na moto moko atundaki Thierry Mubi, Banque mondiale, l'homme à la bienveillance. Atuna nga nde nive na yo nga te baza bien. Ebu mikolo oza kotonga tonga tonga mpe auti kokufela mwana esali ye mpasi makasi esali ye mpasi makasi. Ça va? Petit, tokende. Ça va. Oyebi na fille yango wana donc propos Dieu dispose. Papa, so ezalaki mpo na Yansmine, mais lelo yaya na nga nayebi te ya mayonnaise alinga asuka wapi. Tala lelo Yansmine nde asuki. Tala siko eloko ya mayo te ya mayonnaise amuta ba choix. Eloko abimisi fille avanda bassin taille. Teinture. Fanny. Yo te lelo pansaka eh, nani mwana monene Yansimi yango wana pansake eh? Yansimi bulamu nyonso oyo mayonnaise asali mpo na ye tubeli ye comme si eh, l'enfant bâtard tupesi ye bumengo tupesi ye honneur na famille. Nga moto tata nakende kobo naza kolela mwana oyo naza kobenga mayonnaise. En tout cas mwasi kovanda na bokilo tenge eza ebele, benga ye lelo. Mayonnaise abengi ya nsimi akomi na poto abalukeli nene bapesa ya mayonnaise 100 mètres, babengani, abengani vraiment ya mayonnaise, babiloko ne nyonso tu babotoli ya nsimi. Nakanisaki on voit. Mpo mindele yango nde baza bazuba, bango bayebi monde na biso Afrique. Ye ata ndeko na bango, ata na Bakongo apa, ata na Mwanda bazali na ndeko te, ata Mbanza Ngungo. Bandeko mosusu bakenda, bandeko akendaki mpa congé mpa noko asaleli fufu, bazalaki nango te. Mais yo bamati avion. En plus mindele bayebise 100 mètres, sikoyo 100 mètres lobi kuna bakomisa na 200 mètres, 300, ti okozongisa ti Kinshasa mpe azongi mpe boye aperdre vie. Te, balobaka bongo te. 100, 2, 3 000 ezali nde. Ntango batie 100 mètres, bakocalcule combien? Tala. Papa, ezalaka bongo te. Bafrançais baloba quand on fait le nez, va le quai. Mbote kaka, papa. Eza mwa important te, babi. Ah, vanda. Biso tona so reconnaissant, papa. Bible eza oloba femme sage Papa, femme sage bâtit sa maison et famille sage bâtit sa ses enfants, c'est ça l'avenir. Yokanisi éducation opesa biso eza ndenge moko, papa. Moto aza ndenge ayedika bana. Ntango toza kokende bomona te lelo nayebi te bokilo. Mbote lisusu. Mbote. Papa, moto omoni boni nani bokilo mai azali te? Te, mai aza na flash kuna na na bokilo ndenge nini? Est ce que ye mayonnaise aza su bokilo na papa? Ta yo moko lobaka mwana nga mayo aza po aza mwana na sina respect. Tika. Mwana etala likambo nini esilaka te. Balobango mpa bafrançais, un linge sale lave du famille, bilamba sale te basukolaka yango na famille. Donc fa toyokanaka mpo ndiku na bango abengaki nga, alobi ngai naza komona pere te, kenda koluka tata na mayo osupplike ye nani mama Clémentine. Ai mobali na ye aforce ye sege seme nani sege eke seme, alobi yibisa ye yo lokolo keke sasa, yibisa tata na bango akuma kuna. Yango moni nga na ye sans faute. Kabwiko mpe Jean Robert aza kotungisa nga kaka na France. Essence na ye mpenza yango. Tata omoni lele tubalisaki bana, yo ye na mbongo, ngai na die mbongo. Voilà. Mwana akei po poto ewa okunya putu kele akomi na putu kuna makambo esimbi te. Loba bien, makambo esimbaki mpo ya ma ozwi mbongo ne ya pasi ya kayo abanda oluka na poto, abali mwana na bino, babala ye lokola mwasi aza vierge, bozwa biloko mibale mibale. Fanny. Papa, papa. Fanny. Papa, okay na babiloko. Uza mwasi, sois sage. Il faut lakisa éducation ngai na buta bino. Papa mayele, ntango omoni mabe, osala nini? Opekisa mwana yo. Sikoyo. Yo sikoyo papa na ndenge bien. Bon, isili wana. Aye na mwasi na ye, papa, papa informé. Te, tika na. Aye na mwasi. Aye na mwasi na ye. Mpenza nayebi papa, nabondela mayonnaise azongela Yasimili, mpo soki azongeli ye te mpasi ezali, mpo mambo mongongo aza kokwakula lele nyonso libala wana soki ezongi te nakotinda lisusu eloko te. Bidi bidi. Natuna motuna. Tuna na yoko. Nalobi boye, ntango yansi wana azwaka décision bakabwana, abengaki yo te? Ngai nayebi yango te. Abengaki, abenga te ndenge azwaki mobali, baparent. Melaka pema ye. Nalobi batindeli yo. Kwakwa nini yango? Nalobi boye, bidi bidi, yo olingaki batya mwana na nga 100 mètres na bulamu oyo biso tosali na bali. Nayibaki yango te. Ngako nde naza wana, naza porte plainte na sepe yo nde kozongisa mbongo. Femme sage bâtit sa maison. Bonjour mon fille. Ma mère abonga na père. Bali couple oyo. Bébé. Mobali mobali. Ah biso na posi ezali. Babi bino kuna soki 4 soki combien? Biso mibale kaka ezalaka mibale. Bonjour papa. Papa mbote papa oh papa zala. Allez vous c'est reposer à la maison. D'accord papa je suis à la maison. Oui. Ndako pe ba dérangement. J'ai crise réception. Fanny. Ravi déjà. Et chérie na lambela kio. Yo ba lituma lituma nde na sale yango. Nasala 5 plats. Yo toza na confiance na yo yaya. Yo topangusi biso pinzoli. Fani, conseil na koteya yo. Linga mutu na ntango esengo mpe na ntango nini. Ya pasi. Kozala te lobi lobi mobali no mosusu abengi yo na putu okende kosala deception. Katiaka. Biso toyibi mobali mosusu te. Mobali ya mwana biso mayonnaise. Oyo aye na ye wana, oyo aye na Kinshasa, oyo so nani wana Yasimi soki Yasimi, oyo aye na Kinshasa oyo baza kotambola. Camarade akota bakobanda na place nga na Yesu. Akota na ye camarade. Merci Bidi Bidi. Eh, à ce soir. Babidi Bidi azolomata 1000 francs pa ya mayo. Non, non, non. Andabuka 1000. Papa, si on peut gagner le temps parce Il que fait très chaud, papa, c'est ça. Je mange léger. Il fait très chaud, tu sais. Parce que, papa, j'ai des problèmes là. C'est ça que je vous cherchais. Mais c'est l'avocat. On se connaît depuis longtemps. J'ai des problèmes. Oh, on a arrêté mon fils. Moi, je chez lui. Azana prison. C'est bon, on a C'est le mot. Voilà, voilà, voilà mon fils, le premier, l'aîné, l'aîné de la famille. Mais depuis quand ça? Papa, ça fait déjà oh, plus de 3 mois déjà. Et il était en Europe, azalaki na Mputa. Azalaki na mwasi na ye moko na Kinshasa awa. Atiki mwana mwasi na Kinshasa ntango ake Mputa, bayobi bana. Ake komona mwasi mosusu minsi koi. Bajinganye bakomi kosala bujengo. Et après, orike mwana mwasi wana ayibaka mbongo ya tata na bango. Ayibi mbongo ya tata na bango apesaka 100 euro. Ndenge toza koloba boye, Selumu aza na prison papa. Selumu aza na prison papa, aza paralysé. Moi, ata paralysé, mon azwi paralysé na na ngani na prison. C'est ça que je recherche papa, est-ce qu'il y a pas moyen lobimisa ye ata kobimisa na prison lusambela ya bima libanda parce que elle est très gravement malade. D'accord, nayoki makambo olobi mais nani nayeba olobi ke atikaka mwasi moko ya mwasi ayibaka mbongo apesi ake poto kuna akelinga mosusu. Excusez, excusez maître. Papa, est-ce que mwana oyo Serum atikaka na na kin awa babalaki par alliance? Non, non, ce n'est pas alliance. Oyo mpe bazalaki na ye na poto, c'est aussi par alliance. Papa, je crois qu'on a plus assez de temps. Totiki mutuka kutu awa, totala ndeko moko mpe awa. Comme ça, demain soir, vous venez à la maison. On va bien en parler, hein? Donc Aide-moi, bien. papa, S'il faut que je vous aide, je vais vous aider. Aide-moi, je suis Papa, oyebé yango bien que nous c'est un cabinet là de plaidéo qui veut dire on plaide gratuitement. Alors, nous allons plaider pour les Esenere mwana basima iyo esenere mwana basima kati kisikana myao okanatinanga ntoma kati mukanda di Yesu kenina mwana basima kati kisikana myao iyo esenere mwana basima eya senere mwana basima kati kisikana myao ukanatinanga ntoma kati mukanda di Yesu kenina mwana basima kati kisikana myao eya senere mwana basima. Emika, boni. Bien papa, boni. Yeye anatia kiti hapo tupasi. Niko libere. Papa, kaka yo. Vanda na yo. Kaka yo papa, nimetumona na ngasusu te. Haya, mwe. Nitiki mbuta eh. Bino musi bokoli ya. Ah, basi. Ongo tuboti bana bakoli tukoya te. Okomona nani bana kashi na poto. Maurice Makangala. Yango wana ozela mokongoko mpona mosala ozosala wana ozoforosaka kaka mosala il faut vana yo. Okobanda ndenge nyama. Mais yaya eloko kaka na ye awa nakutana na mwana Yasimine aza wapi? Yasimi yango kutupa azali bino boyibi makambo aza komona boyibi yango mwana aza kozeka na makasi ndenge toza boye nayibi te soki aza wapi. Aza komonana te. Mais yo oza tata oboti ye na ndenge nini mwana amonana te? Mais mwana fo abala awutaki poto aye yo obombeli biso mpo na nini? Nabombeli bino te, ngai nalobi soki alingi abala nayebisi bino tosala makambo mais bilobela na bino moto ekomisi mwana esika mabe. Eyaka yaka isayani mobali ayaka na ye libala ekufi nzoka akendaka na mbongo ya bato ya poto aza na pijo na boloko. Akotaki pigeon. Eh, mobali oyo abumi na libala na mputu alingaki abala abumi na libala mayo. Sikoyo asala zungula mayo asali. Mayo akoma na mbongo na ndenge na ye. Me bilobila na bino mwana ye na Kisasa bakangi mobali mpo na nini boza koloba mabe bokanisaki ngai naza na kimvwama ayilingaki mvwama na ndako kende kotu kenda kodia te de jour yango oyo mwana aza komonana te. Nayebi te soki akuma wapi. Mutu ya mwana ebebi. Non, non, non. Mais est-ce que nga nde naye epa na yo boye yaya nga nakozala na sentiment nakende kolia soki ya nsimi nazomonana te hein? Kasi bokanisaka ye na kimfandu kimfama nyonso aye kosudikila ngango. Tala yaya ndenge na ye awa nga na besoin emona ya nsimina aza wapi? Tala nakolakika yo mbate ndenge naza koloba te jour naza komona ye te bongo soki liboso ye alalaka awa alalaka awa te eh? mwana abungi likolo ya bilubila na bino soki boza na bondoki na bino ndenge oye boye kosala teste oyeba ndenge bolokelaki na butu soki samonani deja naza na besoin namona yasimine bimisela ye ngai namona ye avant nakende Kasi fufa masango te batie kaka wana okati obandi kolia. Yasmin nini yaya nini esali nini aya na nga babota biso kaka biso mibale yaya ta kutu mpasi yango yaya nabenga ko jika yaya jika ngo yango oyo asali nini oh asali nini ewa lubala yo mpe yo papa makambo na ozomona naobetela yo naobetela yo Papa naolekana e nakomi kote ya, ya cabine ya courant oyo ezalaka na coin ya, ya nini papa nakomi wana namoni bato ebele batondi ah. bacameraman tout ça bazwa image nayebi ke te avec curiosité de curiosité nayebi te nakoma wana nayeba nano qu'est ce qui se passe e nakoma wana boye oh non motu moko akangami wana na courant e moto yango akangami na courant papa nakoma boye nakoma natala boye ya yasmin nde akangami na courant 6620 ya yasmin asimbi yango boye yasmin atikali mwindu yaya omoni yaya omoni omoni makambo toti kosolola nzambe mpo anini boye nzambe onini nga na mona yaya naloba nini Naloba nini yaya? Tika na biso. Naloba nini yaya? Nga nayaki awa ozosoyisa nga makambo mosusu. Yaya yo nosala fierté na nga. Hein? Baninga nyonso bana bandeko na mona nyonso. Bandoki ekomi banani sikoyo? Ya nini oluka ye nini? Oluka ye nini? Ah! Nzambe kasi kamalwai na baya na ye na mikili baiska lufusa bavanda lufusa yaya bonga na otuta tolo na yayo wapi yasombaleti oyebisaoya yaya oya esimili kokanganga bunga muti ayayo lelisi nga mwa mobali yayo etikeli na biso moko Ekolo likolo. Yaya bimisela nga chance. Non, non, il n'y a rien, il n'y a rien. Tu es trop pensif, qu'est-ce qu'il y a Babengi yo, ozwi appel ya mabe Non, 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 si, si, seulement on avait été qui m'avait appelé à France. Mm -hmm. Appelé qui te. Dans une semaine, tout c'est très bien en France. Toi, ton anniversaire. Ouais, mais oyebisi ete ke toza déjà prêt mpona voyage. D'accord, même c'est tout qui est lobi. Merci beaucoup, chérie. Tu n'arrêtes pas de me remercier, chérie. Nayebi. Tu sais, tu n'as pas à me remercier à tout moment, chérie. Et ça d'instinct, je l'ai fait au nom de l'amour. C'est parce que je t'aime. Yango nasala oyo nyonso nasala. Alors ekoma te lokwa fardeau moko boye à tout moment tu es obligé ya kobanda ko remercier nga. Papa Luzi Banza, Pierre Jerry Banza abengai nga la fois passée pour me demander quand est-ce que nous allons rentrer. Ezaki tozonga jeudi. Mon amour, tu sais pas quelle joie tu m'as donné dans la vie. Opesa nga, opesi nga esengo ya ko vivre, o faire renaître encore l'espoir dans mon cœur, contribuer dans ma vie. Sur le plan moral, sur le plan physique, même nga nasaleli yo, eh, nasaleli yo matériellement, mais toi aussi tu as beaucoup contribué dans ma vie. Alors tu n'as pas intérêt à me remercier à tout moment. Regarde-moi. Je l'ai fait parce que je t'aime. Et s'il faudra que je recommence, nakobandela, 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 nakolemba te. Mimi. Puisque je t'aime. Moi aussi je t'aime chérie. Je vais dire ceci. Tu vois, Tatiana Kimbolo de Suisse et Junior Kabananga Okosha m'ont appelé, je l'ai dit. Et c'est Mama Yassi, abengai ngai. D'accord. Mais j'ai un problème. Qu'est-ce qui se passe? Le problème c'est ceci. Ça me ferait vraiment mal, ça me ferait vraiment du mal. Mais je n'ai pas le choix, je vais te dire aujourd'hui. Quoi? Tu vas me dire aujourd'hui? C'est que ça date de longtemps alors. Non, quand tu me parles que tu vas me dire aujourd'hui, eza eloko moko esi esalamaki déjà, alors que otikala oyebisa nga te, oyebisa nga nde lelo. 2 jours passés chérie, Yasmine n'est pas dans ce monde, n'est plus dans ce monde chérie. Elle est morte. Électrocutée par le courant. J'ai du mal au cœur, mon amour. Mais j'ai pas le choix. C'est le destin de notre Dieu. Écoute, paix à son âme, vraiment, je suis désolée, mon chéri. Je suis vraiment désolée. Je suis vraiment désolée. Je crois que être humain moko tako sepela na liwa moto. Tu vois? Liwa ezalaka triste. Vraiment que Dieu... Bon, na circonstance nyonso tout okumisa komba Nzambe. Nzambe a réconforté famille na ye. Et puis à toi aussi, je veux pas être jalouse, même quand tu me dis que tu as mal au cœur. Je sais que c'est pas par rapport à l'amour, mais c'est quand même quelqu'un que tu avais connu. Vous avez vécu ensemble pendant plusieurs moments, pendant plusieurs temps, je dirais. Donc c'est normal que ça te touche, tu vois, et moi je t'ai compris. Et tu peux toujours compter sur mon soutien, tu vois. Et pour la famille aussi de la victime. Donc, Non, mais c'est ce qui est le plus important, c'est que le Seigneur nous a aidés. Je salue notre Bisso et l'équipe bien. Malgré que j'étais un peu jalouse parce que bah, C'est ça, petite les amie, non, il y a Kala, non, bah, comment il combine, mais, Non, yo, non, oui. c'est rien. Je t'aime, chérie. Moi, je pense que, en tant que papa, je veux que l'harmonie règne de nouveau dans la ndako na biso awa. Ange, après toi, Flore akufaki. Vraiment, eza pasi na mawa. Moi, je pensais que ndako na yo ezala ndako moko exemplaire, ndako moko ezala ndako moko ya honneur. Mais malheureusement, nasekami mingi. Maman Flore asali na serum wana. Ndenge baseki na balabala, tala ndenge nazali. Flore elinga serum, et puis soki akolinga serum ça va, mais ayiba mbongo apesa ye akende poto. Moi j'ai demandé, moto andimaki te. Vraiment, nakomi ndenge papier hygiénique na kati ya commune na biso ya Lemba. Ange, la fille que moi j'ai investi beaucoup. Mais moi ozala mutu na kati ya batu, mwana moto na ye wana. Moi j'ai construit des maisons partout. Bana ba jeba ndako kozali bino. Omi kutu na kati ya kindumba, mwana ngai. Likanisi wele ko nani wapi kosala kindumba awa pa na biso awa. Qu'est-ce qui manque na kati ya ndako awa? Na congélateur tout ezali, viande, poisson, tout, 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 tout. Argent de poche ozwa. Mais nini esilaki ozongela lisusu masolo wana te soki ozobandela lisusu masolo na kobeta eza lokola ozwi mbeli otubi na poto esekauka age zwa batelefone nasombeli yo souffri kuna na mboka telefone te tobosana nyonso eleka Mama. Nyonso elekaki mama bolimbisanga nabandela lisusu te papa bakamarade bakosai ngai. En fait, je n'ai pas vraiment le temps à perdre. C'est une très bonne chose nde nayokuta bino famille. Le Seigneur m'a envoyé tout simplement, c'est pour la réconciliation. Le Seigneur m'a parlé toute la nuit. Et namoni ba symptômes na ye, komona sœur Ange, nayoki esengo na motema. Donc namoni vraiment que le Seigneur confirme tout ce qu'il dit. Et papa, je vais vous demander de vous lever. On va commencer à adorer et à prier pour le Seigneur. Topesa ye merci. Seulement tosimbana, tosimbana na maboko. Alléluia, Amen, Amen, Alléluia, Amen, Amen, Alléluia, Amen, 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 Alléluia, Amen. Écoutez cette prière. Père, c'est en qualité de ton serviteur que je déclare. Seigneur, tu as dit dans ta parole, tous les lieux où foulera mes pieds, ce lieu sera béni. Et nazo déclarer bénédiction na kati ya libota oyo. Seigneur, merci parce que tu fais. Merci parce que tu agis. Yahweh Nzambe, Bible elobi ete là où le péché abonde, la grâce de Dieu surabonde. Tika ete grâce na yo esurabonde na libota oyo au nom de Jésus. Tika ete gloire na yo ese manifeste na libota oyo au nom de Jésus. Tika ete Yahweh Nzambe bénédiction ezala 100% na libota oyo Au nom de Jésus, nalingi bopesanga amen ya malamu. Bopesanga amen ya malamu. Bopesanga amen ya malongi. Bopesanga amen ya bato baza na bomoi. Acclamons pour le Seigneur. Le Seigneur est vivant. Amen, papa. Papa Nzambe apambola. Libota oyo etalisi ete eza libota oyo Nzambe akonsideraka mpe azwaka yango makasi. Lisusu na oyebisa bino, boyeba ke après benediction diable alali pongi akomode comme un lion, comme un serpent aluka détruire. Et nga nayebi ete Bible elobi si l'Éternel ne bâtit celui qui bâtira bâtira en vain. Si l'Éternel ne garde celui qui gardera gardera en vain. Tika ete makila na Yesu ebomba bino.